Famille, mbote mbote. Naye nalakisa bino mwa recette ya moke. Nazosala gâteau na ngai ya kokoti. Awa déjà bomoni natie kopo na ngai moko oyo ya sukali, mais ekoka natiaki vraiment mobimba te. Après nasali mpe lisusu, natie 3 maki, natie na yogourt. Yogourt nasaleli oyo, mais katikati. Sikoyo nazotia huile. Yango nabeti na kati nango, nazwi kokoti na nga rale, nazotia mwa ndambo, mpo nayebisaki bino eza gâteau ya kokoti. Nasali yango mpe na yogourt ya kokoti, donc nazobalusa. Ekɔtaka miliki te. Déjà soki otie déjà miliki na pâte ya nini, ya yogourt, ekobeba. Donc yango wana sikoyo nali natia levure, après natie farine. Natie levure na ngai, sikoyo nazotia farine na ngai. Kopo kaka oyo natielaki sukali, yango naotia farine, mais sukali ezalaki ndambu, farine nde eleki mo ebele. Mama, ntango ozotia farine, kotia farine nyonso te, mpo ekosala nini kilo. Tiaka ndambu ndambu, ndeti natie ndambu boye, ndambu etikali. Pâte na nga yango oyo ezomonana nani ya bambuma te, eza nde bakokoti. Donc nazotia yango sikoyo na four. Nazosala gâteau na ngai ya moke mpo nazoyamba mopaya moko urgent mpena. Sikoyo ndako ya moto, faut olia ata mwa eloko ya moke. Yango wana nde elakisaka bolingo. Yango naolambela mwa camarade na ngai, alobi azobeta tour awa na bino, asaleleka mwa gâteau ya vite vite. Donc bomona yango na suka. Gâteau na biso yango oyo ebeli. Basi oyo ngai natobolaki mpona komeka soki gâteau ebeli, ekauki na kati. Gâteau na ngai yango ebeli. Oyo eza crème nga mo nasali yango. Oyo nasalaki kaka na manteka, natie lutu moko moke, nazwi na miliki oyo ya sukali, tobenga miliki ya miyoyo, natiaki, natie boye. Sikoyo nazotia kokoti na nga likolo. Gâteau na nga esili. Ntango nakokata nde nakolakisa bino ndenge ekobima ntango nakolia yango. Nalongoli na ngango na forme te, mpo natiki na ngai, nalingi kobebisa basani te. Mais normalement okoki kolongola na yo yango na forme na yo. Merci beaucoup. Die dingetje kauw bij Oui, la famille, bomoni nasisi gâteau yango oyo. Bomoni gâteau nde ebimi. Bomoni gâteau. Ta gâteau, tala gâteau nde ezodenda. Bomoni gâteau, c'est bon. Ok, bisous bisous, bye.